Mbote na bino bandeko balandi émission mbongwana na tondisa mina esengo ya koyeba ete bozali lisusu ebele liboso ya ba poste télévision na bino pona kolanda émission mbongwana émission na bino bolingaka mingi obolandaka penza na bokebi nazali na esengo ya koyebisa bino ete mokolo ya lelo toyambi pona bino mwana mboka maître Didier Kibumbu oyo azali bongo cadre na mouvement de libération du Congo pe président ya lisanga monene na kombo ya Force One elongo na ye nde toko lobela actualité politique mikolo eleki autaki mobembo na Bumba kuna elekana kindenge nini ezalaki penza pona nini biano nyonso wana bokozo yango na émission ya mokolo ya lelo toki kopesa mopaya na biso ya mokolo ya lelo Mbote maître Didier Mbote na yo Mbote mingi mama Rosette Mbote pena bandeko ba Holanda biso na etando moke Mbote na ba congolais nyonso pena batu nyonso bazolanda biso ya mibale matondi mingi pona invitation na yo e umeli mwa mikole bele oyo tokutani lisusu te mena sepeli makasi merci pona opportunité opesinga ya kosolola na bakongolais nyonso toko tambala moko na kati ya masolo na biso to bandana ko beta sete na likambo tali Force One mikolo eleki otamboli penzo sali ba activité mingi osali mobembo na Bumba to ki kuna Bumba tombe Bumba ekwei ezalaki penza pona nini ka kotala bandeko to ndenge bato nyonso balamuki mikolo balobi te esengeli ko motiver un peu pe ko chauffer base po kala mingi te 2023 makolo eza na nzela. Ngana za coordonnateur national ya structure spécialisée à MLC oyo kombola ngwezali Force One pour le leadership de Jean-Pierre Mbaye du MLC Bumba eza fief na ngai Mongala eza province donc nakende kuna par rapport ya planning ya musala ya politique MLC mikolo oyo ba pesi biso mission ya kosala auto bengango campagne d'adhésion massive oyebi ke bato ebele balinga Jean-Pierre Bemba bato ebele balinga MLC mais il fallait sikoyo gestion na bango esalema gestion na bango MLC yeba que azana motango boni ya bato baza ba membre vraiment effectif yango wana tokenaki mpona relancer campagne wana bato ba s'adhérer kolandisama na ndenge statut à partir d'Ali Kosenga, tout même qui fiche d'adhésion et belé, tout même qui appareil à photo, donc bateau on a bakanga bango ba photo bako tia ba photo na bango na ba fiche, puis bako s'inscrire na ba fiche wana. Alors tout lancer qui campagne wana na Bumba, tout lancer on peut à 12 km ya Bumba na mboka o babengango Ebonda, puis na Ebonda wana to kenda ki pona kotala misala ya centre médical parce que tout ça la politique mais œuvre sociale pèse à la cas au moins domaine de la santé ça domaine moko oyo eza stratégique pour na bomo ya moto alors to kendaki kuna pona misala ya centre de santé ba uti aussi sa fondation il fallait sikoba bana romatisa ba façade to na kotala misala ezokene malamu et je crois d'ici fin de l'année 2022 oyo to ko inaugurer centre là parce que vous avez un centre mongo moderne et vous avez presque là-bas service nyonso ce n'est pas un dispensaire c'est pas un centre de santé mais un centre médical donc moi ba service est belé et comme ça centre médical en ezali ya mouvement de libération du Congo ya Force One to ezali ya yomoko individuellement sepeli ko sunga bana ya Mongala na kombo ya parti na yo bon moni naza acteur politique naza pe acteur na kati ya makambo etali social donc c'est tout à fait normal même dans mon clignot so ba hôpitaux privés zalaka école privée pe zalaka ezali ba institution d'utilité publique to sali yango pour la population d'ailleurs to côté ça on a système de santé public qui a zone de santé à Bumba donc to reçoit centre wana comme un don à la population. Bato ebele bazali ko benga bazali ko mituna balobi président Jean-Pierre Bemba Gombo azali na ekolo Congo démocratique to azali na mboka ya bapaya po na makambo nyonso ezoleka biso to ko kanga monoko te pona koloba bato ebele bayebi ete MLC côté défense côté bitumba baza penza bato babengi ba guerrier kasi makambo nyonso ezali koleka na ekolo Congo tozo remarqué silence ya
mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, est-ce que ya azali na biso na kati ekolo Congo to pe azali na libanda ya mboka? Bon, Jean-Pierre Bemba Gombo aza président ya MLC, aza mwana Congo, c'est un Congolais, azali acteur politique, ndenge na utaki koloba wana, membre pe ya Union Sacrée. Aza membre ya Union Sacrée, azali moto oyo aza l'expérience ya makambu ya bitumba, parce que atelemaki mpona kobundisa dictature ezalaki ko s'installer na kati ya mboka na biso Congo. Côté ya bitumba aza l'expérience. Donc je crois dernièrement autant que ça a déclaration na ye alobaki que esengelaki gouvernement na biso ba doter ba FARDC na ba équipement, ba FARDC va la motiver pour permettre FARDC et monter en puissance. Donc à ça déjà communication à chaque fois qu'il y a un problème, moi la mboka Jean-Pierre Bemba azanga raté que ça la sortie naïe par des déclarations, par des messages envers la population. Aouta qui peut koloba na Congolais que tokeba to se tromper na adversaire te. Monguna yebani babiloko ya ba tribalisme ya kosala ko juger ba tout selon ba fascine na bango, selon ba nzoto na bango, tokeba bonguna na biso ayebani. Wana za babiloko tokoki kolanda te esengeli tokeba parce que soki tokebi te tolandi babiloko wana tokoya subo mikotisa na kati na pokoso. Alors Jean-Pierre Bemba azali ndenge biso tozo lekala etando ikebo tozo pesa tozo relayer message na ye pour bato ba manyola yango pe ba comprendre yango. Donc il est là azana kati ya Congo, azana mboka ba payate pe à chaque fois ndé na uti koloba awa azo sala ba sortie na ye soit par des messages soit par des communiqués envers la population na makambu nyonso oyo ezoleka pe autayi pe avant cela koloba makambu oyo ya ba ADF. Donc il faut que bas tuerie wana et si là et asengaki unité ya ba Congolais pour tozala bomoko pour te faire face na makambu wana pour toloyenga yango. Tout ce kala kanga na sécurité lokola esi to beti sete wana mwana mboka Didier Kimbumbu olobi awa mon président Jean-Pierre Bemba lobi ete adversaire ici a yebani biso nyonso pe to yebi yango pe batangi yango na kombo ete salinde Rwanda moto ay ko agresser ekolo Congo démocratique atako na ba 6 oyo tata mokonzi uti kozana nango mikolo eleki basanganaki na ba président ya comité ya Afrique de l'Est kuna batangaki Rwanda nommément boete lokola Rwanda pays o azali ko agresser ekolo Congo démocratique kasi eyebani balobaka moto yo abeti likofi avant koyoka na yo pe sengeli obeta ya ta mwa ebotu ayoki pe pasi na sima nango bosai nini bofandi lisanga pona kosolola. Est-ce que na moment oyo na ndenge Rwanda azali ko agresser Congo bitumba makila ya bana Congo esopani nde ko sopana voix ya dialogue to voix ya kofanda autour d'une même table nde zali voix penza ya solo wana pona koluka kimia na kati ekolo Congo? Maman Rosette, oyebi bitumba tango ebandaka toyebaka tango ebandaka tango mpe esilaka tango so eyebalaka te. Okoki koloba otumboli moto obeti mpe moko mibale me keba moto wana ndenge azongi nsima estce azongi mpo akufa bia akwea na se libela ou bien esengeli moto wana peut-être ayeba ndenge akoki kosala mpo azonga na esika oyo obetaki. Donc, ce Hollandi histoire, la guerre mondiale 14-18, Hollandi à 40-45, au moment qu'à un moment donné, surtout jusqu'à l'Allemagne à 40-45, Allemagne presque, presque Europe mobimba. Mais à un moment donné, Azaki na ba allié na ye, Azaki ba japonais, ba italien. Mais à un moment donné, suga l'Allemagne avait capitulé. Donc, biso lokola tolobi que ezali Rwanda muta attaqué biso tozana ba élément de preuve ndenge Rwanda a agressé biso, Rwanda a bombani na sima ya M23 oyo biso toyebaka déjà que ezalaka ya kokufa biso tozana ba preuve wana yango nde esengeli tolandela likambo yango kolandisa ba preuve wana mboka bapaya batanga Rwanda baboya kotanga Rwanda wana eza problème na biso te
parce que biso aussi to identifier mutu azosala biso mabe pe akoti na mboka na biso pe azali koboma koyiba biloko na biso. Donc biso ndenge mwana mboka Jean-Pierre Bemba lobaki, il faut gouvernement à faire monter armée na biso na puissance, à pesa yango bibundeli, à motiver bango, à former bango, on va faire face na bitumba wana to kolonga Rwanda. Mais oyo parce que ennemi a ebani ozo bunisa Congo, qu'on se le dise, c'est le régime de Kagame. Kagame azo bundisa biso, Kagame azo sopa makila ba Congolais, Kagame azo yiba kita mboka na biso, yango ezo sala ete makambo biso tozo mona esengeli totelema. Dans le émission, ce que Kagame est en train de faire, azo rendre un très mauvais service à la population rwandaise. Pe oyeba ete population rwandaise nyonso baza pour Kagame était parce que la déclaration de Salma pas plus tard qu'hier na outi kolanda ba déclaration ya Rwanda donc ba outi rwandais ba sali déclaration na bango ba lobi que peuple rwandais baza na makambo te mais moto aza à la base ya makambo yo c'est Kagame. Donc ndenge toza awa mokilezo yeba que c'est Kagame qui est le problème. C'est Kagame qui va assumer la responsabilité. C'est Kagame qui est le véritable génocidaire. Il y a peuple congolais. Aza identifié MONUSCO. Aza na rapport. Aza un rapport mon éloquent, illustratif. Il y a implication. Il y a Kagame na kati na makambo onyos. Donc to yebi, il y a un tolobi que pour la nisama discours, il y a mon amboka Jean-Pierre Bemba la communication na ye. To se tromper adversaire te. L'adversaire, il y a RDC. À Yébani, c'est le régime de Kagame. Lokol aye ayokaka. Masasi. Lokitoka ya Masasi. À cause de nous, Lokito Masasi. Nandenge na yoki maître Didier, pardon, na kati mo maloba moke. Wana toza susu na besoin okene na voie diplomatique te. Voie diplomatique wana za susu eza moyen moko idéal te. Pour to sali pe bata beronda ngwe te. Alingi bitumba. Alingi tovana na mesa te. Boko signer ya mokanda lelo, lobby a changé. Boko globane maloba lelo, lobby a changé. Oyebi était na époque ya Vital Kamerhe comme président de l'Assemblée nationale. Oyebi qu'il y avait un protocole d'accord signé entre gouvernement na biso na gouvernement rwandais. Ba soda ya Rwanda ba kotaka soit disant pour basisa makambo ya FDLR. Basisa ka ngote, ba kotaka nde pona ko zboma. Babomi bazui babiloko na biso ba minéré yango bazo enrichir nango yango bazo tonga nango Rwanda. Donc ce qui Kagame ndenge tozolo baboye pe ba congolais nyonso ba ebi pour le moment tozo mona ba signo mokote oyo Kagame azotalisa ete alingi kimia alingi dialogue alingi kobebisa ko déstabiliser Congo te ba geste na ye ba fait na ye ba parole na ye nyonso ezo indiquer biso que il est l'auteur. Il est l'auteur intellectuel Yamakam Nyonso Ezoleka. Pe azali na objectif na ye, c'est la déstabilisation du Congo. C'est le pillage des ressources naturelles. Yango, na moment où il y a l'Iga Bitumba, Torokenika Bitumba. C'est comme ça que le peuple congolais et Sengelito soutenir va faire des sénabisos. Soki Lorenzo, Oyaza président d'Angola, a reçu la médiation, il n'y a pas de problème. Biso nous a ouvert. Nous avons un ministère des Affaires étrangères. Moto Azo Kambamboka, Mboka Félix Tshisekedi, a voyagé na Kenya. Pour ça, il a signé. Mais biso ba Congolais, dans son ensemble, tozo ebisa ba Kambimboka Bouyi. Makambo ba force wana ebele na mboka na biso tozo sepena ngote parce que hypocrisie eza na kati. Ozu hypocrisie à Rwanda. Aux hypocrisies à Bamboka Mususu, na uti koyoka il y a un parlementaire, même le parlement à Tanzanie, babo ba soda la bango ba na kati ya mboka na biso. Mais c'est pas grave parce que biso to ebiete ba FARDC, ba soda na biso ya FARDC, ba lapanda ipona kokufa, makina na bango etanga pona mboka Congo, bandimi ba kufa pona ko sauver, ko défendre l'intégrité territoriale ya mboka na bango. Donc biso lelo yo ba congolais tozo compter que na ba FARDC yango ne na uti koloba dialogue pour parler diplomatie et ça musa nango mais dès lors que Kagame azoka voix et kaka ya mandoki
toko kende na eka bongo. C'est pourquoi nous soutenons à 100%, à plus de 100%, nos voyants militaires, il y a FRDC. Peut-être bien été, bah Congolais, dans le Congolais, dans tous les territoires, il y a Congo. Bah ça unanime, bah ça si ma FRDC. Pe bah ebisi bah konzambo ka été, bah ça a besoin bah armée étrangère té. Bah ebi que bah FRDC, bah makasi, bah kokoka, kozongisa Rwanda ti na mboka na bango. Wana olobi bon maître Didier eza likambo mosusu pe eza ko pesa pe moi muke koko so mingi penza na kati ya mboka. Dernièrement tomonaka président ya Assemblée nationale honorable Christophe Mbosoko Diapwanga atombola ki mongongo penza na kati ya plénière. Atanga ki penza lobi vous les députés quittez les groupes armés. Po ezana mwa bandambo o bango ba moni etete ba musu bazaka mwa lisona lito itala aba lobi boye kuna sengeli ko sala boye. Nanga momosusu pe ya armée likambo mosusu zo pe sa passe wana to ko se voiler la face pour le dire armée na biso est infiltré eza likambo oyo esi eyebani to monaka à l'époque to yebi pe eza na ba généraux mosusu o ba indexa ki bango ba tekaka minduki ba munitions ba biloko eye penza ba armement o etindama to esengami pona FARDC bundela yango bitumba bango bakozwa yango bakomi ko tekela yango ba groupes armés wana ba rebelle wana na makambo ya bongo tata mokonzi ekolo soki ameki koyeba tosana ba service à sécurité te o elandelaka moto ebi ete moto oyo asolaka peut-être na voisin wana atekaka ba secret ndako kuna moto oyo azoka mandoki to pe bilia o esengeli bana ya Kongo balia to pe ba mapinga ekolo Congo démocratique akenda ko pesa ngo epa ya banguna kuna omonite ke moko pe eza loko abiso moko pe tozo se causer du tort to yebi bato ngo pe na kombo Maman Rosette makambo lobe za solo Ozana raison à 100%. Pe ba Congolais ba bien. Ou le président de l'Assemblée nationale à Solo Bawana. Eza makambo yebani. Le temps de sengela sa mosala na ye. Justice ba politicien ba tu oyo ba sala la mosala politique. Ba permettre justice c'est ça mosala. Oyebi tozana kati na mboka oyo tolingi ke to ba homme fort bas à la tête tolingi ne ba institutions à la forte pe bato wana okoko le bakoza congolais mais yozo bomisa ba congolais yozo permettre pillage ya mboka et salema yozo permettre ba tuerie ba massacre salema est-ce que yoza congolais non moto za congolais abundaka nde pona ekolo na ye a défendaka ekolo na ye asalaka mosala pona ekolo na ye et se développer mais tant yozo sala misala oyo ezobomisa bato ezomema balkanisation ezomema déstabilisation ya ba institution pona ba intérêt égoïste et personnel et puis de trois yozo servir ba intérêt ya pouvoir étranger mais ozo se retrouver la kanini ozo se retrouver na kaya baini ya Congo babomi ya Congo bandoki ya Congo olingi Congo te ndeko isoko zali na kawana malamu swat okende na mboko yo olingi mais lokola yo olingi ka kofana na Congo pona ko déstabiliser Congo mibeko ya mboka ekolanda yo justice na biso eza la justice militaire eza la justice civile basala misala nango basala mboso soka yebi bango a livré bango parce que nous en avons assez tolembi bandeko bakufi mingi hein ba mama ko violer bana mike ko violer ko égorger ko piller ko tumba mboka ko tumba bandako ko bebisa ba école ko bebisa ba centre de santé ko bebisa bilanga bato kimia ezalité to sali lelo plus de 20 ans tokoki kondima susu makambo te les Congolais dans tous les territoires balobi assez likambo il faut suka yango tozolo baboye soki yo lingi Congo yo lobi ete ono ngala za ethnie minoritaire mais naza populaire bazwaka kaka pouvoir soko lingi exercer pouvoir c'est par les élections. Et non, bani ko mabato, si mabazu grade général ba pesio, o komi non, to boyi makambo wana. Soko lingi ko koma général, ba bandaka na likili.
bapesi yo formation toza na bekola wa toza na baefo toza na bakapalata na bakisangani toza na baki toza na bakatanga kuna ezali ozwi formation na yo au prouver de quoi vous êtes capable au bani komata ba selon tu au comme général. Ce n'est pas que violer au comme général, au massacrer au comme général, au piller oh non, il faut bien intégrer dans l'armée na garde général. Babilo quand to boyami balé. Oh non, ngai nazali représentant ya ethnie Songolo, ya ethnie Pakala. Il faut au tsanga na gouvernement, il faut nazala député, il faut boyi biloko wana. Lelo yo soki moto. Maman Rosette, soki olobi ke naza populaire, l'élection zoya. Si alibaya tondi mayo, ba voter pe yo. Parce que yo sozo salango, mboka ngo za yote. Mboka za batu nyonso. Batu ya lolenge wana esengeli l'état atia bango maboko. Mibeko poursuivre bango, ba juger bango, soki ba kwei na kati na mbeba, ba condamner bango ba subir etumbu. Esengeli to koma na niveau wana. Pe Rwanda tokokende na eti na suka na sengi na peuple congolais azolanda ngai batu nyonso esika bazali bayeba ke esengeli Rwanda tozongisa ye kuna soki pe kandeleki biso toyeba eloko nini tokoki kosala pe tolobaki ete biso il faut tozwa décision ya kosala la grande muraille ya Kivu po toyebaka esika monguna azokota to esika monguna azokota te tokoki kotika likambo boye te il faut muraille ezala esika frontière terrestre ezali totongi mur ya séparation esika ebale ezali to ma ezali tokoyeba na force navale na biso ndenge nini tokoprotéger mboka epuis biso tolobaki boye lokola bato bakufi ebele esengeli gouvernement na biso azwa décision bakitisa drapeau na biso na se oyo balobaka na français le drapeau en berne ti likambo oyo ba mokili mobimba bayeba ete RDC toza na kanda ti tokolonga likambo sima tozongisi drapeau na biso ndenge esengeli na landio na bokebi penza ndenge bato mosusu babetaki sete balobi esengeli penza mur ya construction pe mur yango ezala électrique tomoni awa o martelé pe likambo ya mur ya construction yango po eleki bana ya Congo makile esopani mingi mais toyoki lisusu kuna outi ko évoquer yango awa pe président ya ekolo Angola tomboli mongongo alobi ete sengeli akobengisa tata mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi pe Kagame oya Rwanda po afandisa bango autour d'une même table na sommet des trois pour na ko salisa bango réconciliation ba se réconcilier tozali biso nyonso bana ya Afrika tozali loposo moko likambo ya bitumba est-ce que na niveau oyo tokomi oyo makambo wana ya ba réconciliation makambo wana ya kofanda koyoka na bofandi ya boyokani yetanga kozonga kuna na mboka na ye na simalobi boyoki o mboka boye bakotelaki bango ba violer batumbi ba biso za besoin de réconciliation na Rwanda te biso tozala besoin de respect. Le Rwanda doit respecter la RDC. Rwanda eba ba limite na yasuka na mboka na ye. Respect ba mérite ka yango te. Yango na zolo banayo. Na zolo ba boye. Biso za la besoin de réconciliation te. Ezalinde ba relation de bon voisinage yango nde esengele primé. Ba relation ya coopération yango nde esengele primé. C'est le Rwanda qui doit respecter l'intangibilité à la frontière congolaise. Il faut respecter les Cambouana. Atika ko soutenir Tezolo bayo non, ezali ngai Rwanda te, ezali basoda ya Rwanda te mutozo attaquer RDC, ezali M23. Makambo ya M23 ezali lokuta. Biso do sengi na Lorenzo ayebisa Kagame a retiré ba troupe na ye na Congo. Azongisa bango bazonga na kati na mboka na bango Rwanda pe ezala mbala liboso pe ya suka baya susu na Congo te soki balingi coopération na RDC na ndenge ya malamu basomba kabiloko na biso problème ezate so balingi kosomba or na biso basomba ngo en bonne due forme so balingi kosomba contrat na biso basomba ngo en bonne due forme ba coopération bien ba protocole d'accord par rapport ya ba commerce par rapport ya ba investissement et ça la makanango mais to sengi na Lorenzo ape ayebisa Kagame boye
azwa basoda nyonso ya Rwanda azongisa bango na Rwanda okomona ke M23 ekozala te. Madame oyebi ke groupe armé yango ya lofundo boya likamo nini o bazala ba minduki bazako leka ba télévision na ba vidéo to landa bango bazako betaka ba tolo bazolo ba lingala lokuta lingala ba yanke. C'est comme si bazala droit ni longo bazala ngo. Quand vous tuez les gens, vous êtes des criminels. Vous êtes des criminels, bako traiter bino bongo. Yango na tozo bisa ba konzamboka esengeli ba keba. Parce que population bazo se pena likambo te. Esengeli bato ba kamboka ba sa la volonté de la population va défendre Mboka. Donc voilà, oyebi que Bangolais biso. Toyamba bango, to pesa bango, besika kovanda, batanga bakilasi awa. Donc Lorenzo Makambo azolinga kosala ayebi que nous sommes un peuple épris de paix, tous a un problème na mutute, nous sommes un peuple de travailleurs, peut tous a kita ebele na kati na Mboka na biso. Mais to sengi na ye aebisa Kagame na régime na ye ba récupérer ba soda la bango oyo bazala kati soi-disant M23 okomona ke soki kaka apesi ordre wana M23 iko exister soute yo mona bika moi groupe wana ba ke ozalaka na ba armement sophistiqué ba armement ya ba dernier cri ya sika bazala mbongo wapi ba uta na mbongo na wapi ko somba arme ça coûte cher même balle ya pamba munition wana ezala revolver ezala mitraillette ezala kana talo bongo bango bazozo yango wapi peto sengi na bato ba soutenir Rwanda batika eloko wana ba condamner Rwanda ça c'est pas notre problème parce que zamboka na bango te mais biso tozana ba preuve na lobaki awa que c'est le Rwanda qui nous agresse biso de telema si ma ba faire FRDC pour défendre mboka na biso zonga na maboko na biso. Maître Didier, ezana ancien secrétaire d'État américain Herman Cohen a tomboli mongongo pona koloba na bitumba oya est seul kaka ba forces armées de la République démocratique du Congo nde basengeli kosilisa yango lo lenge nini ko pesa bango ba moyens ba munitions to komona atana 10 jours eza faisable pour to monaka yango awa les vaillants héros pe a sona Mamadou Ndala a telemaki penza bakendaki tina kolini ya Chanzu babomaki bato wana pa kei a planté bendele ekolo Congo démocratique ba général Baouma pe à son âme to monaka nini basalaka c'est possible tozana ba vaillant combattant na kati ya armée lolenge mwana mboka lolenge ancien secrétaire d'État américain Herman Cohen à lobby kasi likambo oyo ezopesa lisusu pasi awa déjà tozana likambo ya ba Rwandais oyo toyebi source na bango toyebi ndenge nini ba utaka ti lelo bakota na ekolo Congo na sima ya Afdel na sima ba pesi biso babengaka baiser de Judas lelo lisusu na sima bako ya ndenge na ndenge kozwa basoda ya bamboka bapaya o communauté ya Afrique de l'Est wana baya kobunda awa e bandaki pe kaka boye ya Rwanda lobilobe koma boye pour batingami pe awa balingi lisusu kokende te bakomi ko revendiquer ba parti ya mabele bakomi ko revendiquer pe likambo songolo omoni te ke wana eza pe lokola boza na confiance ya armée na bino moko te FARDC te Herman Cohen a raison a eu une implication ya makambo nyonso azolo bapamba te aza un homme objectif honnête rationnel ayebi makambo azolo ba aza documenté aza bien renseigné aza na information ebele c'est comme ça que azo soutenir oyo peuple congolais azolinga bapesa ba moyen na FARDC ba doter bango ba équiper bango ba former bango ayebi Herman Cohen que ba congolais ce sont des hommes forts tozala ba makambo oyo to sala na cadre ya makambo ya armée ozomona pe toyebi ete ba armée wana nyonso ezali ba armée oyo ezolinga koyawa avec intérêt bango bakoyawa est-ce que bakoya kobunda nde na ute ikoloba awana soldat ya Tanzanie alapandai pona RDC ou bien alapandai pona Tanzanie voilà soldat ya Uganda
ala bandai mpona RDC ou bien ala bandai mpona Uganda bala pa bandai mpona bamboka na bango mais biso tozangi basoda te tozali ebele soki kaka même na Kinshasa soki appel à la mobilisation générale okomona bajeune ndenge bakokende donc bakongolais baza prêt mokonzi ya mboka ake kosigner baaccord na ye mais il y a une opinion nationale ezoloba ke tolingi armée étrangère na mboka na biso te Jean-Pierre Bemba alobi to doter bango to motiver bango bakomonter en puissance tolanda nanu voix wana et puis basoda na biso ndenge dans l'ensemble bazotuna bango est-ce que baza ya kolemba te d'ailleurs baza na kanda makasi baza na besoin bena ba frapper fort alors bapaya baya te nous sommes capables aussi sa guerre wana et sengeli ka to bongama ndenge population azolinga quelque chose va se faire to ko récupérer yango wana ya biloko moko ezo distraire biso okomona bani ko distraire biso bakoya au nombre de combien ekobanda quand esengeli boye komi makambo ebele donc ekomi susu bakoya awa est-ce que bakozala commandement ya banani ya état major général na biso est-ce que bakolinga tout ça ce sont des problèmes bakoya na baorgueil bakoya non biso opinion tozoloba ete bakonza mboka basala confiance na armée na biso ceux qui bakosala la diplomatie bakosala mais dans l'entretemps lokola Kagame azoyoka kaka mongongo na azolinga kaka mongongo ya lokito ya masasi ya mandoki tokenda bongo totika mwa moke makambo matali sécurité ya ekolo Congo mpona moni maître Didier Makileza mpenza kotoka o balobaka ozoloba vraiment en tant que patriote mwana mboka mwana ya Congo ça vraiment touché na makambo ya makasi pe makambo oyo ya pasi ezali kokomela Congo démocratique likambo mosusu ya motuya Patrice Emery Lumumba bato nyonso bayebi ete grâce na yende tozwa lipanda père de l'indépendance tomonaki biso nyonso balobaka mingi toza babantu na biso balobaka soki moto akufi mwana ya Congo soki nano basali matanga epai na ete soki nano bakundi motolu na eto bakundi epai na ye moko te c'est que matanga nanu bato batelemi te to pe matanga nanu bapandi te tomonaki bareliki ya Lumumba eye etambolaki na bamboka misusu pe lobi na palais du peuple bayambaki yango basali matanga comme il faut lecture na yo par rapport ya retour ya bareliki héros national Patrice Emery Lumumba. Et ça, il y a nationalisme, il y a solidarité nationale. Biso ça va bantu ndenge uti koloba wana et par la biso motosoka kufi ezalaka sujet ya moquérité et surtout que toyebi Lumumba kufaki na ba circonstances moko vraiment inconnu, bizarre et c'était un choc pour la RDC. D'ailleurs, au début que tant Lumumba sango ebimi que Lumumba a koufi, mais il y avait une grande marche de protestation à Londres. La police n'a pas ezaki a rosakalate batu bazoka batu bakangama. Donc Lumumba il fut un véritable nationaliste. Alingaki mboka na ye. Pour preuve à kotaka même boloko ebi que avant table ronde et se tenir Lumumba zaki na kacho ba Congolo ba kenda na table ronde balobi non to siéger te il faut bomimisa Lumumba à rejoindre biso. Voilà esprit à unité face aux colons, aux colonisateurs na tangola ba belge unité aux zaki na bango pour faire face afin d'obtenir quelque chose aux zaki pour l'intérêt à mboka. Donc Lumumba a pesi biso leçon ya kolinga mboka tozala ba véritable patriote tozala ba véritable nationaliste pe Lumumba abane ko kebisa biso ke tokeba ke balkanisation ya Congo ekoya bilembo ya balkanisation nyonso tozomona mais Lumumba c'était un prophète a annoncé yango donc relique na ye ndenge kendaka na Belgique biso toyebaki te tolandi kaka na ba documentaire ndenge soda wana
akendaka nango lokola ezongi na mboka na biso eza mboka na ye mboka ya botami mboka bakoko na ye tokoloba lelo yo ouf que son âme repose en paix. Donc tozali soki tokoloba mawana esengo esangani mpona ngai mawa. Pourquoi? Parce que muto azalaki na mission na ye mpona mboka mission wana ekatanaki na nzela pe moto wana akufaki liwa moko tragique pe ememaki désordre pe na kati na mboka bamolele barébelio bamolele yaki ainsi de suite mboka ekabwanaki esengo mpona komona ke bato basalaki makambo oyo bayamboli baoki soni balobaka nini makila moto egangaka kaka makila Lumumba etikaki bango niente etikaki bango tranquille te esengo mpona likambo wana oyo ezalaki ya kobatama ya kobombana bato balingaki ebatama me na suka balobi makambo wana mpe basali baceremonie oyo biso tomoni na nzela na relique na ye toye korendre ba dernier hommage mpona koloba ete il fut notre père, père de l'indépendance, un homme politique, un homme d'État. Azalaki lisusu lokola mutetela te, akomaki moto ya bato nyonso. C'est comme ça que Lumumba n'appartenait plus à une tribu. C'est comme ça que même en tant que premier ministre, tant asalaki gouvernement na ye, ezalaki gouvernement oyo ya union nationale. Yemoka benane ikobengango gouvernement d'unité nationale. Donc azalaki mutu moko azalaki tribaliste te. Yango na toko kangisa eka pona batetela te. Lumumba congolais de père et de mère, vraiment na oyo salami esengo ezali na biso na mitema mpona koloba ouf likambo oyo tolobelango mingi bahistorie balobelango mingi batebele balobi likolo na yango lelo oyo la Belgique a reconnu bato basalaki makambo wana bareconnaître bamefe na bango et relique ya Lumumba ezongi na kati ya mboka yango tohonore mémoire na ye. Merci beaucoup mwana mboka Didier Kimbumbu tokomi pratiquement na suka ya émission peut-être message na yo ya suka na balandinyo sur émission mbongwana particulièrement na bana ya mouvement de libération du Congo ya Force One. MLC eza parti ya monene na kati ya mboka na biso ezali partout na ba province eza na ba territoire eza na ba secteur eza na ba localité ba village ba groupement en dehors ya RDC ezali na Afrique, Australie, États-Unis, Japon, Chine, Europe. Donc tout ça un parti mondialement reconnu. Yango dozo bisa bana nyonso MLC. Na o balingaka MLC. Tokanga na parti oyo. C'est un parti d'avenir. Lobby MLC a redirigé. A retia programme na ye. Nikolo ya mesa programme wana kotombola mboka. MLC effectivement akokamba mboka ye moko te tolingi tokamba mboka na bato balingi Congo ba républicain bato baza na mour ya patrie ya mibale biso doza derrière mwana mboka Jean-Pierre Bemba Ngom o tobengi ye molakisi ya makambo ya politique tobengi ye prophète politique toza derrière ye parce que jusqu'à preuve du contraire nano abungi nzela te azana molongo oyo azolanda pe biso lokola ba fourmi ye grand fourmi yango tozolanda ye donc to sengi na bato balingaka MLC bazana mosika ba rejoindre biso to sengi surtout na bato na cadre de Force One comme nga naza coordonnateur oyo bayebani oyo bazala lokola ba leader na bisika oyo bazali ba rejoindre biso na kati ya structure d'appui Force One ya on a zopé sa numéro au bakoko benga ngai 081 19 22 470 081 19 22 470 soki babengi na koyamba bango
Pe to sengi na ba Congolais ya kusukisa to sambela pona mboka. Tozala animé na même esprit, même pensée. Nzambe oyo ndenge biso tolobaka avec Dieu nous vaincons akokokisa yango. Matondi o banda ko babino. Merci beaucoup, merci Maître Didier Kimbumbu Nandengo Ndimaki Koyanola Nambeya na biso bande ko balandi to rappeler teto yambaki po na bino coordonnateur ya Force One ezali moko ya ba structure minene na monene na kati ya mouvement de libération du Congo na kombo ya Maître Didier Kimbumbu elongo na ende tolobela ki mingi matali sécurité ya ekolo Congo. Merci na bino oyo bolandi biso à travers YouTube ya Canal Kin Télévision bande ko nyonso oyo bolandi biso uta na commune ya Lemba, particulièrement na quartier Salongo. Merci mingi na bino, merci na grande équipe technique par Bola, Freddy Takidi, Maïka Mwaka Soulemboyo. Merci bozwa émission en rediffusion mokolo ya mercredi na bangonga ya 11h30. Botikala toujours branché na Kolandaka Canal Kin Télévision Télé Vérité.